Bisinga Belex musique lelo oyo, non seulement musique poto eza susu, poto etikali vraiment na maboko ya bajeune. Est ce que bajeune vraiment ebele bose retrouve mpena na concert ya Papa Chéri? Nde ebele batikala na génération ya baFerre, baFally Ipupa. Est ce que pembe pa Papa Chéri bajeune mpena to retrouve mpena bajeune ebele? Mpo ya mosusu bamikolo ya baage ya bapapa Chéri ebele vraiment bozala na motivation te ya baconcert, ya baconcert ya bapapa Chéri par rapport ya baconcert ya baFerre. Omona mpena ke non, bajeune ebele nde bazalaka na baconcert wana. Est-ce bajeune mpe baoza mpenza motivé mpo base retrouve na concert ya bapapa Chéri? Kanga date ya likambo tozosola no lelo, Alex. Nayebi so concert ya Papa Chéri ata moko te eraté. Ok, donc esangisa bato nyonso. Nayebi so ekosangisa bato tout mpe osala baplein ya danger. Parce que bato boya baconcert wana, yo kokota teke so babi bajeune seke bajeune mito esalaka te, non. Te, non, non, par rapport ya ki labi teke motu par rapport ya âge, bato bana motivé, bana esprit mpe ya mosu ya. Soki tobi na toyoka nao banzembo ya kilelo, banzembo mosusu tosala succès lelo, Alex, nde tosola na yo mokolo nango kutu ta mosusu so tokutani na nzela, tolekana, oyebi na mpe ye te, naoyebisa o surtout bana bamoto wana na banzembo, succès fou. Ozo comprendre? Mokolo nango mpena, donc oleki ye mpo oyebi na oye te. Ozo comprendre ngai? Naoyebi so musique so ezalaki ndenge wana, ndenge oyo ezosala basuccès lelo, me bapepe kale banga baza bagrand chanteur te. Nazoyebisa yo wana, je vous assure ke bakozwa basale et puis basale ebakisama. Nayebisaki lobi, tournaki no lobi émission na si tokotiaki yango ti lelo, tokotia lelo. Nayebisaki oke babillet wana, mon cher, omonaki bajour à venir ekomata. Nga azoyebisa bando table nange non, guichet fermé 100 $, VIP 350, bato bakota. Omona wana eza BCBG. Okosentir mpena ke bato bazalaki na soif ya Papa Chéri et puis na bastratégie na ye. Après soki combien de temps de balle de match ebimaki après Papa Chéri, je suis sûr et certain que les choses réfléchi si asali calcul ya kobeta concert wana le 31. Le 31 décembre, moi je suis sûr que à réfléchir, à réfléchir bien. Ozo comprendre? Jour oyo Papa Chéri asalaki émission, autaki kobeta baconcert ya kolandana na Kine, ake Côte d'Ivoire le même jour wana, to le lendemain nango ake asali non, abetaki baconcert ya kolandana ava voyager, asisaki répétition ti soki 2 heures ou 3 heures du matin, si je me trompe pas. Lobi nango na ntongo bavoyage, akomi na voyage yango, mamo babengi na plateau émission, akei, aza ime. Ozo comprendre? Mais l'heure azwaki temps ya mwa 2 3 jours, apemaki ti concert ebeta. Biso nyonso tomoni ndenge concert eleki. Ozo comprendre? C'est à dire que ayebi ndeni na kogérer po abeta concert na ye ti tala, Alex. Papa Chéri abeta concert vendredi, samedi, dimanche. Abeti na ndenge akina bon, aka mikolo toleka, babi bapema repos, tosutuki boye na coulisse, bakobeta concert moko privé te, mais tosola pembe. Ozo comprendre? Mais c'est à dire que amesana na balive. Musicien akufaka, musicien, Alex. Yebi Michael Jackson ti akufi na age nini? Voix wana na jeune atikali oyemba neti ye. Ozo comprendre? Papa oyo baku na ye eza mambo ba 2 heures du temps te, eza pendaki de 23 heures jusqu'à l'aube, c'est-à-dire akozala na ba 7 heures à 6 heures du temps ya scène. Kasi Alex, biso nano toyebi ke na bato baotala biso, toyebi ke BCB eza machine ya musique. Donc eza nango ya kokamwa te. Eza yango ya kokamwa te parce que eza koprouve bato oyo bazali kokanisa te Papa Chéri alembi, asili. Eza façon ya koprouve bango contraire. Ntango bajeune baokima kobeta ba 2 heures du temps, parce que Papa Chéri obeta pratiquement 7 heures à 8 heures du temps. Eza mpe makambo abandi yango lelo te. Abeta baparapara oyo esengaki po leta kaka kabola bango. Concert, concert, concert du siècle. Ozo comprendre? Moto azokokokata te. Donc c'est à dire que eza bamakambo oyo eza na makila. Abotama na yango. Eza makambo aforce te, parce que bamakambo ndenge wana ozoli koforce, ekosimba te. Ozala motu oyo osalaka bamakambo yango. Tozo comprendre, Alex? Mpo ozala motu oyo osalaka bamakambo yango, eza kobotama nango. Papa Chéri, baconcert ya kolala ti lobi kutu eza kaka ti ntongo. Mais oyo wana esilaka ti heure nini? Ekenda ti ba 14 heures, 14 heures, 15 heures. Et puis aza pratiquement na ba même personne oyo abetaka na bango babiloko wana, baza bato oyo bamesana na babiloko wana. Donc eza makambo ya sika mpa Papa Chéri te. Biso tokofanda, tobangi, tolobi ke non, Papa Chéri aomeka makambo ya boye ndenge nini? Non, non, eza makambo asalasala, akosala na ye mpe susu. Ah ouais. Voilà, par rapport ya bacommentaire, quelqu'un quelqu'un namoni mutu moko. Ye moko alobaka yango bien: so natangi bajeune na ngai te, ezalaka na ndenge mabe te, mpo soki natangi Adolphe te, natangi Wera te, ekoswa bango te, mpo babamasa na ngai, naliaka na bango. Ozo comprendre? Bayebi ke mwana mai, bato batondi awa ebele, aza na droit kobosana. Mais soki natangi kaka Ferre, nabosani Fally, alingaka Fally te. Mais soki atangi kaka Fally, alotangi komba Ferre te, ah, omoni kuta alingaka Ferre te. Alors pour éviter tout ça, parce que aza mokolo boni nati oyo biso omona ndenge émission na bakatikati awa te, ntango moto akokola, expérience na ya vie et puis emataka. Donc makambo nyonso ya tout ce qu'il a vécu dans la vie ezopesa ye expérience. Ayebi ke na niveau ya musique, na ndenge musique ya Kongo etambolaka, so oza na ngambu na okozala na ngambu na lokwa biso, biso clan Wenge, tola bamasa na biso po tokangama na biso kaka. Ozo comprendre? Po tokangama na biso kaka na bamasa na nga, po soki na nabeti lisolo ya motu mosusu awa, motu mosusu awa na ndenge ngambu akosepela te, po musique na biso ekoma otambola. Soki olobisaka Koffi Olomide te, soki Koffi Olomide asoli na Wazekwa, so bamoni yo kaka bokomi bokomisi bango mpe binene. Ozo comprendre? Soki olobisaka JB Mpiana te. Voilà, réel plaisir, chers amis fidèles internautes, de vous retrouver encore une fois dans nos chaînes partenaires Concept Touch TV et Canal One Ghost Dikambala, toujours en duo avec le vôtre Alex Ngandou, Mona Moulouba, les Benjamin de la presse, Mona Bamama, accompagné de Ghost Dikambala, Bobo Messano, Bobo Messano, dans l'analyse, les Solo. Il y a Papa Chéri JB Mpiana, l'homme d'actualité, bon, on est déjà hier. Réseaux sociaux ninganaki na fiche d'annonce ya pamba ya concert oyo oza na niveau ya Paris le 31 décembre 2024 de 23h jusqu'à l'aube. Bolobaki ebele: Papa Chéri, concert à 2h du est-ce que bato bakosepela? Nde toyebi kaka Papa Chéri azala moto na surprise. Tomoni concert de 23h à l'aube, 100 $ ya pamba pour ya billet. Déjà dans peu de temps wana ezaka affiche d'annonce, bokozwa fiche officielle dans peu de temps awa, oyo bapesa bino lie babillet kotekama na salle wapi concert ekozala. Merci infiniment na bato tout oyo bopesa biso confiance, bavrai vrai ya Papa Chéri, bavaccine, bainternaute tout oyo botala biso. Un grand merci na Deo Deo Deo, les grands réalisateurs. Merci infiniment na mama fille, mama Masolo ya papa Audace Milando. Big dédicace à toi, les seul et unique président depuis Evry Courcouronnes, président Jacques. Azotala biso. Un grand merci à El Cornelia Dusi du 26 007 Monsi Atembe. Azolanda biso, la prophétesse Paola depuis Londres, big dédicace à toi. Merci infiniment à la boutique Dame Bijou Molato, celle est unique. Boutique oyo ba maman na kati ya Kinshasa, sur Kanda AD référence ex Lambert de Paris, Megatop na Inza A63, sur Kasavubu, toujours Megatop na Nyangwe, 197 référence arrêt major. Merci à toi aussi Berger, l'ami de Mava na Strasbourg, Berger, l'ami de Mava na Strasbourg, big dédicace na place aux hôtels biso, champion maître Ochinga Force, na kati ya Bandal, hôtel biso. Merci à toi aussi Bob Molema, le suprême pour l'assistance. Et puis que toza toujours ensemble sur le même langage, na mutana sima bilili, afongolanga déjà na Zora Goss Dikambala tosolola, c'est parti. Voilà, Goss Dikambala, bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandou, bonjour na ba téléspectateurs nyonso bazotala biso. Bonjour na ba vrai vrai ya BCBG JB pa na papa chéri. Affiche ebimi déjà baza kosepela yango mona ba nopesa bango mbote. Voilà, to promettait bango pe lelo tozonga deuxième partie ya masolo to bandaki kosolola vraiment lobi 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 tolokaki bango tozonga la grande surprise pe réseaux sociaux linganaki déjà affiche d'annonce ya concert oyo eza prévu pour le 31 décembre 2024 à niveau Paris. Kota l'affiche wana Goss Dikambala na te commentaire ni okotia déjà sur affiche wana bien que eza affiche d'annonce. Non mais Alex, tu es au awa on avait mission na biso président tolobaki yango mwa trop. Papa chéri, sauf imprévu, aza na calendrier moko chargé, on tosololaki yango. Tolobaki papa chéri aza na calendrier moko eza vraiment chargé. Biso moko toki komona koma abetaki akende yango progressivement, abeti bateau ake non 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 tobandi na Chine, ake États-Unis, États-Unis, Guinée mpe ezalaki, Guinée mpe ezalaki, Brazzaville ezalaki. Voilà. Puis bateau, aye na bateau pour avoir la charité bien ordonnée commence par soi-même. Azonga na mboka na biso awa abeti bateau et puis voilà, ake abeti Côte d'Ivoire. Wana wana olobela beaucoup plus ba concert événementiel et non dirait surtout to tia la to tia ba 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 Non, ba ba rendez-vous concert, ba dominical. rendez-vous, wana to tia ngote parce que Et puis, papa ba Chérif concert Internet, ba privé. chaque dimanche. Ba mariage ya ba autorité minene na mboka oyo to solaka pembe. Wana ku to tia ngote parce que ye peut abeta pe masolo na ngote, alobelaka ngote, ye alobelaka mingi ba événement. Parce que wana ekoma ndeti ba répéti, ba répétition, ndenge akendaka kobetaka ba concert wana ya ba, ya ba, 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 ya ba, ba Fatshi Béton, président de la République, notre président de la République, ya ba, ba Gentiny Ngobila, notre premier citoyen de la ville. Ba biloko wana nyonso asalaka yango, asalaka yango, ekoma neti ndenge arepetaka na ye na ba atmosphère wana. Aye do abeta mpona ba masolo nango te. Donc c'est un peu ça. Abeta mpona ba masolo nango te. Moi, tout biso tobeta masolo nango eza te. Donc voilà. Alors tobeta masolo ya ba événement parce que bato ebele balobaki ke papa chéri, basila papa chéri. Ezongi ndenge nini, mais, toti omona biso moko tomoni comment est-ce que a relevé Le les contraire, défis. ouais. Abeti salo ya monene, sale mythique wa monene ndeti ya Côte d'Ivoire, ezoleba musicien Bela Congo yake a relevé défi wana. Nayebi ke na 3 salles oyo aobeta awa awa na France parce que na ndimi te ke, ezobangisa papa chéri. Na ndimi pe te ke ndenge omoni affiche ya noce wana ekosuka kaka na concert wana. Je pense pas. Naza sûr que ntango akóma na poto, ba programme mosusu ebakisama parce que bato baza vraiment na soif ya BCBG. Voilà, quand nous ba programme ebakisama oyo toyebi mwa sese nde bando olobama déjà ke eza oyo ozala 3 dates d'affilée, on ne sait pas soki ozala les 30, les 31 et le premier wana toyeba kaka ntango mpenza ba précision ekobima. Alors déjà lobi tobanda kosolola par rapport ya ba format ba concert lelo nde ekoma on a 2 heures du temps de spectacle, mais avec Papa Chéri, on a vu, c'est le contraire parce que la fiche d'annonce, on a bâti de 23 heures à l'aube et surtout le 31 décembre de réveillon. Papa Chéri a refêté le 1er janvier sur scène au niveau à Paris, où on a des mélomanes qui mourir à la bonne musique parce que la fiche d'annonce bâti de 23 heures à 0 heure. Contrairement à ce qu'on a Papa Chéri, les bobets, t'as un concert à 2 heures du temps. Dès que format la komi moi mikolo 2 heures du temps spectacle c'est il appelle Papa Chéri de 23 heures à l'aube. Ah mais écoutez, Papa Chéri abeta abeti vendredi, abeti samedi, abeti dimanche, hein, il n'y a pas une différence. Abeta kutu, abeta kutu abeti lelo Abeti lobi, abeti lobi, alako azalaki aza moto akolemba. Oyo sikoyo ekozala nango ka bando betani ka le même jour ti botandela ntongo. Te, non, nalobi par rapport ya ndenge toyebi ke baformat, tobanda osolola yango hier, non? Baformat baconcert ekomi kaka omona 2 heures du temps, mais epa Papa Chéri tomoni différence mo esalami wana. Ye eza mambo ba 2 heures du temps te, eza bendaki de 23 heures jusqu'à l'aube, c'est-à-dire akozala na ba 7 heures à 6 heures du temps ya scène. Kasi Alex, biso nano toyebi ke na bato baotala biso, toyebi ke BCB eza machine ya musique. Donc eza nango ya kokamwa te. Eza yango ya kokamwa te parce que eza koprouver bato oyo bazali kokanisa te Papa Chéri alembi, asili. Eza façon ya koprouver bango contraire. Ntango bajeune baokima kobeta ba 2 heures du temps, parce que Papa Chéri obeta pratiquement 7 heures à 8 heures du temps. Eza mpe makambo abandi yango lelo te. Ah ouais. Abeta baparapara oyo esengaki po leta kaka kabola bango. Concert, concert, concert du siècle. Ozo comprendre, moto atokokokata te. Donc c'est à dire que eza bamakambo oyo eza na makila. Ah ouais. Abotama na yango. Eza makambo aforce te, parce que bamakambo ndenge wana so ozoli koforce, ekosimba te. Ozala motu oyo osalaka bamakambo yango. Et tozo comprendre, Alex, mpo ozala motu oyo osalaka bamakambo yango, eza kobotama nango. Mais Papa Chéri, baconcert ya kolala ti lobi kutu eza kaka ti ntongo, mais oyo wana esilaka ti heure nini? Ekenda ti ba 14 heures, 14 heures, 15 heures. Et puis aza pratiquement na bamême personne oyo abetaka na bango babiloko wana. Baza bato oyo bamesana na babiloko wana. Donc eza makambo ya sika mpa Papa Chéri te. Uti tokovanda, tobangi, tolobi ke non, Papa Chéri aomeka makambo ya boye ndenge nini? Non, non, eza makambo asalasala, akosala na ye mpe susu. Ah ouais. Voilà, par rapport ya bacommentaire, quelqu'un ma quelqu'un, namoni mutu moko akomi na bacommentaire wana, alobi Papa Chéri, il faut agérer bien voix na ye bien pour ne pas tokutana na baembuscade oyo tomonaki lors ya, comment dirais-je, lors ya émission oyo eleka na télé d'ici na niveau ya Côte d'Ivoire wana. Parce que koban kotala mpe par rapport ya soki a travaillé dur kokima mwa baembuscade wana, est ce que moto wana alobi mabe oyo eza na mpe ka normal mpona koprévenir kaka? Non, mais écoutez, moto wana alobi na ye parce que akoza mpe fa na Papa Chéri. Makambo nyonso tokozwa yango na ndenge mabe te. Tokozwa yango na ndenge mabe te, mais Papa Chéri, je suis sûr et certain que le choix est réfléchi. Ti asali calcul ya kobeta concert wana le 31. Le 31 décembre, moi je suis sûr que à réfléchir, à réfléchir bien. Ozo comprendre, jour oyo Papa Chéri asalaki émission, autaki kobeta baconcert ya kolandana na Kine, ake Côte d'Ivoire le même jour wana, to le lendemain nango ake asali non, abetaki baconcert ya kolandana, ava voyager, asisaki répétition ti soki 2 heures ou 3 heures du matin, si je me trompe pas. Lobi nango na ntongo bavoyage, akomi na voyage yango, mamo babengi na plateau émission, akei, aza ime. Ozo comprendre, mais l'heure azwaki temps ya mwa 2 3 jours, apemaki ti concert ebeta. Biso nyonso tomoni ndenge concert eleki. Ozo comprendre, c'est à dire que ayebi ndeni na kogérer po abeta concert na ye ti. Tala Alex, Papa Chéri abetaka concert vendredi, samedi, dimanche. Abeti na ndenge akina awa. Bon, ata mikolo toleka, babi bapema repos, tosutuki boye na coulisse, bakobeta concert moko privé te, mais tosola pembe. Ozo comprendre, mais c'est à dire que amesana na balive. Musicien akufaka, musicien, Alex. Yebi Michael Jackson ti akufi na age nini? Voix wana na jeune atikali oyemba neti ye. Ozo comprendre? Papa oyo bakufi na voix na ye, voix echangeaka te. Vie boza komi na age nini, mais yoka soki aopose de aoyemba, osentir ke oyemba. Ferre Gola oti oyemba na louange, soki Malange. Vo ayemba Malange, oyoki ndenge ayembisi Ferre? Tosalaka bavantire te. Yoka nde mpe ayembisi Ferre, osentir mpena ke Ferre oyemba na mokolo. Musique eza boulot oyo chaque fois âge ezopusana, expérience mpe esa nini, epusana. So oyoki Ferre ya kala, ibwingi ya ba oyo ya kala wana. Na so oyoki ye lelo, omona ye différent. So oyoki Fally oyo ayembaka na bakofi na bebandeli wana, so oyoki Fally ya lelo, oyoka ye différent. Donc c'est à dire que chaque jour baolala bazokola, expérience mpe ya koyemba esani eyebakisama, voix mpe ezokola, expérience mpe ezobakisama. Donc Papa Chéri, na ntango azalaki non jeune, ayembaki déjà danger. Ebongo sikoyo ndenge akoli, akoyemba ndenge nini? Parce que sikoyo akoma kocontrôler eloko moko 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 par rapport ya expérience mpe na age akomi nango. Ozomona, donc c'est à dire que ndule wana boyoka yango kaka danger. Yango déjà preuve, bomonaka bajeune baosala basuccès awa, ya de Ferre Gola, ya de Fally, ya Héritier Watanabe, je sais pas, tokotanga bango nyonso te mpo baleki ebele, baInnoss'B. Mais so oyoki manifestation moko ya autorité moko monene na Congo, c'est toujours Papa Chéri. Parce que azo abetaka musique oyo motu nyonso osani aza kose retrouver. Et puis azalaka na banzembo ya bausage unique te, oyo eza te ko abetika 6 mois po bokomotuna nzembo yango toyoka susi te. Ekomi soki batiango, ekomosala bino neti makelele na matoi. Ye abetaka banzembo oyo ezake taka ndeti na soko ba 50 ans otibetaka baballe de match. Ya banzembo oyo so bapesi baleki na ye ndeti baFally na baFerre, badisque d'or bakozwela yango te. Je te dis, po 50 ans wana nayebi so ata bana biso toboti baoyokaka yango, bana oyo ya bango baoyokaka yango. Donc epesa éveille conscience ya bato. Je te dis, ntango nabandaka na palette, na pene oyoki mpena chan, omona yango osala bêtise mo bozongisi yo. Otali soki ocalculer âge, natali na calculer âge na nga, natali calculer bana, natali na bi keba, ozo comprendre? Eza baréalité ya banzembo wana na ndenge mabe te, na ndenge mabe te. So ovandi otie finance, okomona mpena keno te aya na nzembo moko ayemba boye. Soki bayebi so yembango lelo, oyeba susi te. Eza eza po eza na banzembo mosusu mpe lelo mosusu mpe Ferre to Fally, so soki yoka yembango to eta mosusu na ndenge mabe te, obunga. Ndeti nga nzembo moko boye te kobima awa kaka nini te ya Ferre Gola, nga kuna nayima na ndenge mabe te, nabi ah, Ferre Gola chanteur monene boye, nde nini teste oyo bayembaki yango boye? Nde nini nzembo moko bayembaka mbula oyo, soki nazwi mbongo te nakosente yo na nkoto na te? Siko message clé na nzembo ezali, ozo comprendre? Nafandi mpe nga nalandaka ti naolanda na tele, nabi ah, Ferre comment fait? Mais teste oyo ti bazosala yango ti Ferre akoti mpena misa monene boye, ayembi nzembo moko boye, message clé na yango eza nini? Boteya bato nini? Soki nga na nalaka te, naza na droit sente na nga motu moko boye, toyokaka eteyaka biso. Ferre di ayemba banzembo nyonso ya vie oyo ezalaka so navandi boye, naokoka ezosimba te, nakoti eloko moko boye ya vie, nazo comprendre ke no ave koto ayemba boye, profite mpe sodigo soki te mpesa melo fo okanga yango. Ozo comprendre? Mpo soki ekei ta mosu ekoya susi, eyaka biloko oyo toyokaka ezotikala. Mais Ferre dilaka ayembaka ngo naka na age nini? Ozo comprendre? Naka na age nini? Lelo baFerre bakoma oyemba, azwi mwa parti pa ya Ferre di mwa conseil ezalaki akotya, Fally akozwa tie, Ibrator akozwa tie. Tozomona c'est par rapport ya bamessage clair wana ezalaki babiloko moko boye, ezo comprendre, ezoteya bateste nyonso kaka nde toyoka te. Parce Papa Chéri, soki otala banzembo na répertoire na ye, osentir mpena qu'il y a des chansons oyo oyo ebele ya bolingo ezali, ya bavie mpe eza ebele oyo ezaki. Soki ovandi boza kose retrouver, toando oyoka yango baconcert wana na mikili. Je te confirme, mon frère, moto nyonso ya génération nyonso, il va se retrouver. Moto nyonso akose retrouver na concert, parce que soki babeti 50 ans na yo na nga, tokose retrouver. Soki babeti omba, bato ya omba bakose retrouver. Mais lelo oyo motu moko ayebisi nga Alex, musique lelo oyo, non seulement musique poto eza susu, poto etikali vraiment na maboko ya bajeune. Est ce que bajeune vraiment ebele bose retrouver mpena na concert ya Papa Chéri? Nde ebele batikala na génération ya baFerre, baFally Ipupa. Est ce que pembe pa Papa Chéri bajeune mpenza to retrouver mpena bajeune ebele? Mpo na mosusu bamikolo ya baage ya bapapa Chéri ebele vraiment bazala na motivation te ya baconcert, ya baconcert ya bapapa Chéri par rapport ya baconcert ya baFerre. Omona mpenza ke non, bajeune ebele nde bazalaka na baconcert wana. Est ce que bajeune mpe baza mpenza motivé mpo base retrouver na concert ya bapapa Chéri? Kanga date ya likambo tozosola no lelo, Alex. Nayebi so concert ya Papa Chéri ata moko te raté. Ok, donc esangisa bato nyonso. Nayebi so ekosangisa bato tout mpe osala baplein ya danger. Parce que bato boya baconcert wana, yo kokota teke so babi bajeune seke bajeune mito esalaka te, non. Te, non, nabi par rapport ya ki nabi teke motu par rapport ya âge, bato bana motivé, bana na esprit mpe ya mosusu ya. Soki tobi na toyoka nao banzembo ya kilelo, banzembo mosusu tosala succès lelo, Alex nde tosola na yo, mokolo nango kutu ta mosusu so tokutani na nzela, tokolekana, oyebi na mpe ye te. Naoyebisa o, surtout bana bamoto wana na banzembo, succès fou. Ozo comprendre? Mokolo nango mpena, donc oleki ye mpo oyebi na oye te. Ozo comprendre ngai? Naoyebisa o, musique so ezalaki ndenge wana, ndenge oyo ezosala basuccès lelo, me bapepe kale banga baza bagrand chanteur te. Nazoyebisa yo, nde musique esala succès lelo, ndenge ekoma, ata moto aye teste yemba na miso ya biloko na biso yo ndule ya bapepe kale bakozala bagrand chanteur te. Nde bandoyemba bina mission na ke réunion, ayemba bina na se o gigi gigi na ngai ye, balingi bayeba ndenge ngai nalingaka. Mais grand chanteur ayeba babiloko wana ta ganga te. Ozo comprendre? Bapapi Terse banga baza bagrand chanteur te. Bavi wana, bamalange oyo ayembila Ferre, benga baza bagrand chanteur te. Bavi na biso oyo akoma kosambela oyo nani, badeba babanga bazala bagrand te, badefo banga bazala bagrand te. Vi oyo akoma kosambela, bacarlito banga baza bagrand te. Baza kokosaka biso kaka na ndula yango te. Yemba na se yo so mona Ferre, yoka Ferre na Cobetox, ya vie kaka ya matadi tata tosolola ye. Ozo comprendre? Mpe kope azolande na se musique te, me tosolola. Ozo comprendre? Tosolola ndu succès na talent, Alexis et Alex. Le succès, le talent eza deux choses différentes. Bato mosusu baosala basuccès awa, bana mpona batalent te. Asali mpe te eloko na ye ndeti bacoupé décalé, bakoma betela biso awa, babeza bapomba mpe mwa bandenge wana, bato baoyoka yango, bamapuka banini, tout ça, baye na barythme nyonso. Mais eza na banzembo mosusu eza wana, soki batie yango wana na fête, bino yango okobina te. Boyoka nti soki batie eloko moko ndeti mapuka na fête, otelema obina. Alex, otelema obina te, otelema obina te. Lobaka omonaka bato oyo baminaka babiloko wana, omona banzembo bapomba, omona ye na bakuti, oyoka moto aza sérieux, alati costume, cravate na ye, barepasse bien ye, fête na yo na enveloppe na ye ya bien, atelema na bacostume na ye, abina biloko bandenge wana, bacoupé décalé te. Mais soki oyoki babeti mai ya otelema, sibini rumba. Ozo comprendre? Donc c'est à dire que soki babeti omba, okomona ye akotelema, bini. Soki babeti bajeannette bombole, okomonaka otelema, abini. Balikala moto, okomonaka telemi. Babeti bamulolo, okomonaka se retrouver, avandi, aconcentré na coin na ye, azomona makambo ya kala. C'est comme ça. Voilà, lelo mpe nde tomona bandeko bazobengisaka bainvité na bango na baconcert. Mpo na yo, toyebi oyo papa chéri azoraisonne te, s'il faut asala choix ya invité moko ke ndenge okobengisa mpe mosusu frère na ye to jeune frère na ye, okopréféré bengisa nani na concert wana le 31 décembre? Abengisa Wera. Abengisa Wera parce que Wera amasa na ye. Abengisa Le Makaba, eza featuring. Ok, donc abengisa bafrère ne ya Wenge. Bango nyonso te, parce que moto moto na carnet na ye par rapport à bacarnet na bango, aotala bi mon frère Wera soni yaka, et puis akobengisa bato oyo azalaka na bango vrai. Bakokaza te parce que bango nyonso bazalaki na clan Wenge, seke bango nyonso baza vrai. Akobengisa Wera mpo Wera azalaka vrai na ye. Akobengisa Le Makaba mpo datobi pratiquement Le Makaba azalaka nde na baproblème na bato te. Ozo comprendre? Akobengisa petit Nemelia parce que azalaki na 4 x 4. Bato mpe baza na mikili wana ya Wenge oyo amoniki bazalaka na ye vrai, abengi bango, baye babeti, eza mabe te. Pourquoi nake na koto wana? Parce que soki abengi Ferre, kota Fally, balobaki abengi Ferre. Soki alobi abenga Fally, kota Ferre, baloba nini? Abengi Fally. Po ye moko alobaka yango bien: so natangi bajeune na ngai te, ezalaka na ndenge mabe te. Mpo soki natangi Adolphe te, natangi Wera te, ekoswa bango te, mpo babamasa na ngai, naliaka na bango. Ozo comprendre? Bayebi ke mwana mai, bato batondi awa ebele, aza na droit kobosana. Mais soki natangi kaka Ferre, nabosani Fally, alingaka Fally te. Mais soki atangi kaka Fally, atangi kombo Ferre te, ah, omoni kuta alingaka Ferre te. Alors pour éviter tout ça, parce que aza mokolo boni nati oyo biso omona ndebe émission na bakatikati ya ke ntango moto akokola, expérience na ya vie emataka. Donc makambo nyonso ya tout ce qu'il a vécu dans la vie ezopesa ye expérience. Ayebi ke na niveau ya musique, na ndenge musique ya Kongo etambolaka, so oza na ngambu na okozala na ngambu na lokwa biso, biso clan Wenge, tola bamasa na biso po tokangama na biso kaka. Ozo comprendre? Po tokangama na biso kaka na bamasa na nga, po soki na nabeti lisolo ya motu mosusu awa, motu mosusu awa na ndenge ngambu akosepela te, po musique na biso ekoma otambola. Soki olobisaka Koffi Olomide te, soki Koffi Olomide asoli na Wazekwa, soki bamoni yo kaka bokomi bokomisi bango mpe binene. Ozo comprendre? Soki olobisaka JB Mpiana te, soki kaka ngwentele moko amonaki yo na JB Mpiana, aleye akomisi yo mpe mba moko enemi. Ozo comprendre? Musique yango etambola bukulu. Donc moto aza mature, donc moto oyo akoli, akóma na bana na ye, bana na ye bakoli, basala makambo na vie, amoni ke bon, il faut ase réserver na ye. Aloba ngo clair, noir blanc sur papier, machin ne bamo te ke na kotanga koma Wera, donc mpo baza bamaster na nga, baliaka chez bango, bajeune frère baosala mosala bien. Mais tanga bapose question, tanga ata moko azosala mosala bien. Aba bango nyonso. Abi bango tu, mpo soki natangeli, otanga ata trois oyo yo omonaka, soki natangi ka moko na bosani. Problème. Baolukaka place oyo obosana, balukaka place oyo obosana, mpo omona baémission ndenge koleka, mpo mpoka yo obosana kotanga mpoma mutu na bango. Ah oui. Ozomona, donc na tous les na baclan nyonso bavandi ko na babiki, bazokoma bakomba bato, ezotanga, baozelaka yo bosana mutu na bango, mpo bango baya balekilo baselo bebisa. Donc voilà, nga na préféré abengisa Werrason. Nabengisa bato nika bamastane ya Wenge. Et puis oyo na souligné bien, baoyo bazalaka vrai na ye. Ok, voilà, merci beaucoup. Kasi bandeko ebele bazomituna, bazotunanga baquestion ebele. Ah, nayebi te, ngai yo wa membre administratif ya BCBG, baquestion atunelaka: est ce que Papa Chéri akomema bato ebele, akomema bachroniqueur, akomema bamusicien ebele mpona baconcert aza na Europe? Nayebi te, ngai particulièrement na idée te, mpo mambo ya BCBG mpe elobamaka te, ebimaka, etangamaka te. Oloba nango ata métro ezalaka, osutukaka boye, yaka na place boye, e yaka na aéroport, kanga babagage, tokutana lobi na aéroport, kanga tokutana. Donc ya bamessage moko confidentiel te, soki oza na bafuite. Te, mais bayebaka bavisa. Te, bayebaka ke JB Mpiana, ndenge aza wana, asepelaka nde kotambolaka na wagon. Eh, Papa Chéri, c'est depuis longtemps alingaka kotambolaka na bato ebele, alingaka kotika motu concert, bato motu na moto apema, moto as'exprime. Soki okomi fatigué, doublure na yo akoremplace yo pour que concert ezala bien. Et puis Alex, nayebisi yo, Papa Chéri eza entreprise ya monene, BCBG. Soki esenga ye 50 visa, omoni na 50 visa, mpo bato babanda makambo, me bato ba 50 personnes, ba 100 personnes, eza bapapa Chéri. Ngai yebisaka chaque jour, Alex, baFally na baFerre basalaka continuité. Ntango Papa Wemba aomema bashege na bamikili, baloba bashege chance eloko pamba, baFerre na baFally toyebaki bango te ke bakozala bagrand nde baza bagrand lelo. Ozo comprendre? Donc oyo baosala ezaka bacontinuité. Bapapa Wemba bamema badanseuse atiko na mikili, JB mpe na otokomema badanseuse na États-Unis, atiki bango, bokoli, botikala, bosala vie. Ozo comprendre? Donc eza makambo basala kala, baWerrason batika bato na bamikili, eza nango makambo ya lelo te oyo tokobanda omona yango neti exceptionnel. Non, donc Papa Chéri kovoyage na ba 50 personnes, asalasala yango mpe. Soki alingi akende mikili, okomoni mpe na ba 50 personnes na ye bakokende na sur bamba mpe bato bazwi bachance bavoyage na baChine te, na ba États-Unis te. Na sûr et certain ke mbala oyo Joski aodie mikili. Donc yo kuta okende mikili mbape, yo mpena ozokende na donc Europe. Ocomprendre? Parce que nayebi ke Papa Chéri le papa tikalaki na ndimi te, kazalaki tranquille. Po Papa Chéri azalaka, soki akumisi yo, soki osala mosala bien, donc soki eloko moko esimbi te, aza moto ayokaka bapasi wana, aoregrete yango, aosala effort ke mbala oyo Mbape akende. Non, nga azoprophétise mpo na ye, Joski odie mikili. Voilà, Gos Dikambala na suka na bandeko, bos'inquiéter, oyebake Papa Chéri azoya na Europe. Azoya na ye, eza nango, eza programme oyo eza sûr, eza confirmé, azoya. Oyebi ke papa chéri asala makambo na ye mwa discrétion ezalaka, mais heure olongwa, biso mpe média tozalaka na biso wana, bokomona biso na baaéroport, oaccompagne, bokomona baimage. Keba, bakomona biso mpe na avion. Bokomona biso. Bokomona biso mpe na avion. Yebanaka te, wana calcul ya Nzambe. Tolobi kaka. Wana mama Nzambe, eyebanaka nango te. Donc bomona bino baimage, papa chéri oya, mpe nayebi ke affiche officielle heure ekobima, bokozwa baprécision ya salle, baprécision ya place, billet ekotekama. Mais boyeba déjà ke billet ya le 31 décembre eza na valeur à 100 euros. Kani bomona affiche d'annonce wana, eza déjà 100 euros. Mais dans peu de temps, je crois ti semaine oyo toza esilaka, bozwa déjà fiche officielle po boindike bino lieu, place concert ekozala, salle, bokoyeba ngo kaka. Bino bato bozomitungisa o papa chéri sala bombi pourquoi gos babi papa chéri pourquoi bombi salle na fiche annonce? Te, mais écoutez, eza fiche, affiche annonce, bozwa programme, bozwa programme ya salle kutu moko te. Mpona biso, Alex, lere papa chéri okende, bakozwa basale. Parce que ndenge bato bazozela concert na ye wana, je vous assure ke bakozwa basale, et puis basale ebakisama. Nayebisaki lobi, tournaki na lobi émission na si tokotiaki yango ti lelo, tokotia lelo. Nayebisaki oke babillet wana, mon cher, omonaki bajour à venir ekomata. Nga azoyebisa bando table nange non, guichet fermé 100 $, VIP 350, bato bakota. Omona wana eza BCBG. Okosentir mpena ke bato bazalaki na soif ya papa cher, et puis na bastratégie na ye. Après soki combien de temps nde balle de match ebimaki, après 2 ans déjà. Après combien de temps, après combien de temps aye kobeta concert ya bateau, après combien de temps aye kobeta concert ya Côte d'Ivoire, lelo nde tozosola na yo, Europe, Chine, aza première musicien congolais abeti na Chine. Osololaka bien Jésus, osololaka bien Jésus, osololaka bien Jésus, osololaka bien Jésus. Ozali oyo nga naluka kala nakoki.